Awa tomonaki bambala balambaki mpe bandindi oyo bazwaki yango mpe balambi yango na mbinzo na, na mbisi okauka ekotutana te donc epona batribi nde kolia yango ekipaka te me bayanzi balamba yango ya kotutaka nde olobi bongo bayanzi mpe balamba yango nga nalamba yango nalamba yango na ndenge nyonso tolingi biso bato bantu toza en général bato bantu eza biloko moko ya bato bantu balamba yango ya kolamba kolamba kotokisa yango mpe ya kotokisa me mikolo mosusu mpe ekoma kolia yango me baluba bakoma mpe kolia yango biloko oyo Natie mbisi na nga na kati, nasangisi sikoyo mbisi na nga na mayebo na mbinzo oyo ezomona eza bambisi na kati, nasangisi yango après nakozwa mokubi na ngai natie mokubi ya poussière natie deja mokubi po natie deja biloko nyonso ekoma na etape ya kobenga tomate na beti na kati ya bisarbikios na beti donc okelamba mambi na tomate okebonde ndunda nyonso malgré yo okelamba mapio mais okebonde ndunda nyonso ya boye ya bantu kelamba bantu kedia mulungani nyonso ya mebinga mulungani donc aza barepa yaye place akele fo amina mate eh, awa sikoyo bisabi na yango matono mingi bana membre balandi ya chef nzamba nzamba car lolenge toza na bino tokobaka na émission etali masolo mpe mabina na ya biso podcast télévision tozali wana totondolaka bino masolo oyo etali culture ya mboka na biso mpe oyo etali mpe mabina ya mboka na biso lelo tozali wana na banzete bawungani ebele baali kolanda eh, ngawa bino chef ngui nzamba nzamba bawungani ya fatundu toza na bango wana ete tokokoba na bango tokotambola na bango tokotalisaka bino ete ndenge nini te biloko nini oyo bawungani baliaka biloko nini bawungani baliaka biloko nini bawungani vraiment oyo vana soki balambi esepelisaka vraiment bato wana namoni bawungani ebele bali kuna na falansa bali mpe na londres bali bisika nyonso tu bali be kolanda biso lelo nde na kati ya podcast television toza kotalisa bino lolenge nini bawungani ndenge nini batambolaka wana ete na makasi ya boss eh, Rony Malundama eh, boss eh, Yannick Malundama Jeking Malundama toali na bino bana membre ngai bino chef Nzamba Nzamba lolenge kaka nde nalobaka les grands bocatiers eh, toza wana tokotambola na bino toza awa na bango bawungani ah mama ibwe Eh, bien bege bien eh, eh, oui bien lelo oyo tokomona ebisa biso bawungani lelo bakolia nini lelo bawungani bakolia kikalakasa kikalakasa na biso bete binga yo bisarbikios donc bete lamba yo ovanda madidi madidi mungwa kelve mungwa na nshi bete tula yo bebe binga mwamba bete tuta kikongo bete binga musaka mwamba ya ngashi bete lamba yo pio betu tula mbisi ya kukauka bete lamba nini kilebu na betu betu tula yo mukubi betu tula yo mingolo bete lamba bandindi na betu ya kutokisa betu tutaka pipilipili na betu dja bete dja mpi musapi betu bawungani ok wana boyoki ndenge mongani ndenge alobi toza mpe na mama wa eh, mama na nga lelo seke bokoboma biso na repas ah, en tout cas bubu betadia vraiment mbote vraiment bubu mbote vraiment betadia mbote en tout cas betadia mbote bebinga ba baungani kala baungani bokela bokwisa vraiment bokwisa mona betadia mbote ti luku ye ya, ya, ya ti ya ti ya betadia mbote ah. wana bana mambo wana tozotambola tokenda biso wenze toswa nzela nzela bomoni ete lolenge ete tolobi bongo baungani bali kolanda biso nga bino le grand mbokatier na ya biso podcast television bana membre twali kaka be kokoba kaka be na masolo na biso manaka na biso oyo etali masolo mpe mabina ya mboka yango bomoni nga bino le grand mbokatier na makasi ya boss Rony Malundama Yannick Malundama Jeking Malundama bali wana me nabosani te eh, Alain Matumona ali wana penepene ya chef Nzamba Nzamba moto ete akosungaka le grand mbokatier mpo neti asala manaka eleka be kitoko malamu bana kin ndenge bozali wana ba diaspora nyonso tu lelo oyo twali kotalisa bino bawungani ndenge bakolamba me eh, hama na ngai basi bawungani bazala lolenge boni bazalaka na comportement obe na hmm. façon nini comportement na bo yo kei kimuntino comportement bawungani bawungani ke va bantu moshi boke du hmm. donc boke tuba ve mingi hmm. kuseka na bonge fe mona ve ndakangula munoko eh, kuseka bawungani ke vandangi fe mona ake mweta na kumweta kaka wa kuseka bawungani ke vaka kopiki boke mpi respect bawungani me kasi tomoni kuna na ngambo kuna balobi mama na nga balobi ke oyo bawungani babomaka mingi mingi mabala baza na infidélité makasi na kati ya bandako na bango luvunu. Baunga na boke respect vraiment na mabala na bo boke vanda luzitu angolo vraiment. Boke vanda vraiment luzitu vraiment luzitu angolo vraiment boke respect vraiment. Bana kini bana membre wana ete bomoni tozokende tozoleisa bino wana napesi baungani nyonso tu mbote na kiungani bapesa ndenge nini? Abubina. Ah? Abubina. Ah, abubina. Abubina wana elingi elakisa beni Ebweben. Ah, abubina. Mbote na bino nyonso. Ah. Ibwebeno na Kikongo. Ah, ok. Wana namoni ete baungani nyonso tu bakolanda biso na poto bisika ezwami bango na yabi abubina. Ah, abubina wana bana mama bomoni ete tokolesa bino vraiment biloko baungani yango na bino ya biso podcast télévision toali kosala vraiment manaka oyo mpona ete bana mboka balanda bana mboka ete batala bana mboka ete bacomprendre culture na bango tozonga na kati ya culture na biso ekozala be malamu mingi merci toza na bino ensemble totambola oyo eza biso na biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso na biso lelo eza lelo lelo don't have to wait till tomorrow Eh, wana to na biso na ngomba na biso mataleki Eke ngumba na beto. ah ngumba ya yoke mpo na ben Yango na source ke kwa. Ya pase te baka masa na beto. Bana betu kitawa. Betu kota kwaku, betu banda kulamba kwanga. Betu araba biana. Betu baza Ya bakuna betu bete buka awa. na quartier ya mwa mboka moja pembeni pembeni pembeni. Non. Ah, betu ke na mwa village moja. Donc betu ke sangisa kimbala ki ki kiungani ti ki li français même lingala betu betu ke sangisa même kikongo. Donc awa toza na mwa zamba na biso moko eza awa tokatisi pont na biso po tozokende na wenze. Toke na wenze koluka biloko ya kolia oyo tokolamba lelo bangongwani bakomona lelo biloko tokolamba. Donc tokatisi mwa pont na biso ya moke tozomatamata malembe malembe po tosala wenze na biso ya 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 mboka ya pembeni. Wana ete bato bakomona biso ndenge toza kokende bandeko mingi oyo ete balandaka chef nzamba nzamba yango ete nakotalisaka bino mingi mingi ete bosabone bosabone na ya biso podcast télévision bocontinue toujours mpe kopartage ekozala bien malamu mingi eza tozazaza na bino wana tokokota boya wana bomoni ete tozosomba bandindi oyo boye eza ni bandindi eh? Oyo eza bandindi tozosomba yango balamba yango mpe ya kolamba nakosomba yango nalambi yango na mbinzo na nguba na mbisi nakoki mpe kotokisa yango natokisi ndenge eza boye nasali yango mpe na soko natokisi yango kaka tolia yango kaka ya kotokisa na pima kaka pilipili donc na ndungu eza kaka nde eza boye tokosala yango kaka repas ya kotokisa kaka tolamba yango te me totokisa yango kaka ya kotokisa. Mais est-ce que awa tomonaki bambala balambaki mpe bandindi oyo bazwaki yango mpe balambi yango na mbinzo na, na mbisi ya kokauka ekotutana te hein? Ba, donc epona batribu nde kolia yango ekipaka te me bayanzi balamba yango ya kotutaka nde olobi bongo bayanzi mpe balamba yango nga nalamba yango tolamba yango na ndenge nyonso tolingi biso bato ya bandundu toza en général bato ya bandundu eza biloko moko ya bato ya bandundu balamba yango ya kolamba okolamba okotokisa yango mpe ya kotokisa me bikolo mosusu mpe ekoma kolia yango me baluba bakoma mpe kolia yango biloko oyo. Lelo tozolia yango ya kolamba te tozolia ya kotokisa kaka nde ya kotokisa. Ok mama tubila be tubima Bandindi na beto te lamba yo ya donc betu na baungani bete lamba bandindi ya kutokisa kaka donc betu buka yo nge tokisa nge dia na pipidi ka pidini. Biso bete baungani bete dia oka kopidi. Ah, ok boye nde combien 3000 hein? 3000 francs. Ah, ok merci bana mambo wana bozomona tozwi bandindi na biso. Mama zwa 2000 oyo hein? Toza na 2000 ebo 2500 bandindi boke hein? Kwisa nan kwisa kuna tete be tuba tete mama keme tuba nki bandindi boye kakula ve sana nki ah shuki ke bima shi non bima yonso po kakulaka ah ah bima nyonso boye kakula ve ah kala neti mbongo be bota kakula ve. Bon sikoyo mama sikoyo olobela biso yo oza koloni na musakata oliaka mpe bandindi moyedia yo ve Mpona nini? Beto oyedia bandindi ve sana nki en tout cas mpa na biso tosalela nde misilia oyo toliaka te. Ah, oyo nde eza mpona bato kuna ya bambala kuna. Bakwilu nous sommes de mai ndombe. Ah, ok mama na ngai ebongo eza koloni naza mombala. Oza mombala? Eh, donc bino nde bambala bakolo bandindi? Bakolo bandindi eza biso bambala. Ah, ok. Siko ah siko oteki bandindi na yo esili mbala moko mbala moko. Odame mpe na palais. Na dame ba palais. Yango esimbaka vie nanga. Ah, ok. Ça va, ça va. Merci bana mambwe awa tozokende kosomba somba somba biloko na biso ya libe bongo kitoko mingi. Tokende na biso koluka kikalakasa hein? Tokoluka kikalakasa. Oyo eza kikalakasa. Toye na mesa kikalakasa. Lelo tozolamba kikalakasa na biso oyo balobaki, ndeko alobaki liboso ke kikalakasa moko eza bio. Donc ezalaka mungwa moke, tolamba yango na mosaka. Donc lelo toye na ah, tolongo na mesa ya bandi, toye na mesa ya kikalakasa. Ah, kitoko même. Kikalakasa yango eza ndenge moko na fumbwa? Te papa, ye aza mokonzi ba protéine nyonso, aza kitoko makasi, aza na gune mosusu ezongisaka makila, ezongisaka mai, epesaka sante kikalakasa. Ebongo oza ekolo nini? Nganga aza muyaka kasongolunda. Muyaka kasongolunda. Muyaka ya kasongolunda. Voilà. Ah, ok. Mais biso toza biso bawungani, tozolamba biloko ya bawungani. Donc bawungani baza bakoko na yo. Ok. Mama tu ikimutuni kwa. Eh, eh, ikalakasa na beto yai. Donc beto bawungani bete lamba yo ya madidi. Bete lamba yo vende mungwa bonde bima nyonso. Bete lamba yo mungwa fioti ovanda madidi penza. Bawungani ke dia ikalakasa na nguba ve boke dzako na ngashi. Boke binga yo nki mwamba. Ngashi bete binga yo mwamba. Mwamba ya nguba ve mwamba ngashi. Seke ngashi wana eza mbila no? Eh, mbila. Seke bozolamba yango ya mosaka? Eh, bete lamba ya ngashi. Pio mungwa na nshi. Bete dia yo pina bete bawungani. Ah, mama na ngai, yo pe oza mungani? Non. Nga naza mungani te. Nga naza muyaka kasongolunda. Ah, donc muyaka seke bayaka na bawungani boza ndenge moko? Eh, bakoko na biso. Eh. Mais est-ce que okoloba nini na ba repas oyo traditionnel ya podcast ya biso podcast tozolakisa bana membre balandalanda ba repas mpona kozonga na kati ya culture na biso, mwa liloba na yo? En tout cas bazonga na biloko na biso moko. Biloko ya forme ebebisi biso. Biloko ya bien ezotonga nzoto na biso ezali kaka biloko na biso oyo. Oyo ya bakoko na biso batikela biso tozali kolia. Mais le tosundoli ya biso tala ndenge tokomi. Tolandela oyo ya biso moko. Ok, yaya pe kuna olobi nini kuna na makambo oyo ndenge tozolamba biloko ya mboka? Bon, biso pe nde tolamba biloko oyo lelo eza malamu makasi po maladi biloko ya formol ebebisi mingi maladi makolo. Mingi tozolela ba makolo vi ya kolia biloko ya ba formol. Tozonga mingi mingi ya kolia biloko na biso ba bio. Donc ba kikalakasa eza na protéine ebele, ba bikalakasa eza na protéine vraiment il faut mingi mingi soki bana bazolia yango vraiment eza mpenza malamu mpo epesa bana na sagesse na intelligence vraiment malamu. Donc toliaka yango vraiment bien mingi. Kitoko bana membre wana ete bomoni tozobima na biso tosombi kaka. Ah, bo tokoki kosomba lisusu nini? Mbisa okauka na mayebo na mbinzo. Ah, awa tosomba oyo boye nini awa? Oh, mbila ngashi. Ah. Eh, ngashi. Ah, ok. Mama, oh, bo otie mbila ngo combien? 1000 francs. Ah, 1000 francs, là combien? Na 500. Ok, ok, ça va. Biso toyawa, tozo soma mwa mbila na biso bando bazola na biso. Olingo loba mama langa? Nazoloba papa. Eh, loba olobi nini oyo ezali émission masolo pe mabina toza na kati ya biso podcast télévision tozolobela makambo etali biso kuna. Eh, ngai pe na ye kosomba mbila na ngai. Nakelama na bandeli na ngai oyo. Mais mbila eza retour au village, mafuta original. Eza ata na hydroquinone te, olia kitoko sans problème na retour au village oyo. Oyo aza sans cholestérol, sans problème. Etonga nzoto na ngai. Donc c'est que bino abo tomboki na bandindi awa bata bandundu. Ya ya fait mission awa oniati yango na mwa mbinjo ya minene, na mwa mayebo, na mwa mbinjo ya mike, obwaki mwa bicarbonate pilipili ya mobesu sans problème. Ah, ok. Wana pe toza te tozwi mwa bambila na biso. Eh, tozwi mbila na biso ndenge mama pa oti kolobaki ya ya ye lelo azolamba bandindi na mbila. Biso tozolamba sikoyo mbila na biso na kikalakasa. Biso tokolambaki mbila na biso na kikala na kikalakasa, ye alambi yango na bandi, biso tolamba yango na kikalakasa. Mais kasi koto oyo na ngambu tozalaki na bangala, bato ya basoko babetaka pe mosaka, seke bakolo mosaka baza bangala, bino nde bolandi mosaka wana te? Te, mosaka eza nango naturel. Eza te kaka ke non mpona bango moko te, biso nyonso na bango na biso toza kaka non, toza na eloko moko. Ndenge mama alobi ke mbila na ezopesa mafuta, eza na sa cholestérol, nde eza na tozolamba yango na biloko nyonso olingi kolambela. Soki olia yango na nyama zamba kaka yo ya bango balamba yango mingi mingi na nyama zamba, biso tolamba yango na biloko na biso ya bato ya bandundu. Ok, wana bana mama omoni tozokende kokota wenze esu tosomba mayebo na biso nde tokota tokende koboma mwa makusa. Ah, ah, boto. Awa tozosomba mayebo, mayebo na biso yango tozosomba mayebo, tozolamba lelo mayebo na na mbisi mwa bingolo na kati donc mayebo boke binga yo kilebu bubeta lamba kilebu ti mwa ngolu ti mwa nguba mosi beta tula kaka nguba fioti mwa tomate mwa matungulu ti mafuta ngashi ah. eh. Kitoko bana mambo wana bomoni tokoti wana na kati bomoni awa eza bio na bio lisanga ba bio na bio awa bota mama bo eh, toza na bino ensemble. Yango oyo oyo eza biso na biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso na biso lelo eza lelo lelo don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Eh, wana bomoni touti wenze eh, basombi bandindi tozolamba lelo trois repas hein? Trois repas ya baungani donc eza vraiment kitoko mingi eza bongo te. Touti wenze le tolia bio le toza na trois repas tozolamba kikalakasa na mosaka tolamba kikala na mosaka totie mwa mbisi en tout cas kozala kaka bio ndeko alobaki liboso ke mungu ezala kaka mokie tokolamba mpe mayebo na biso deuxième repas toza na mayebo na mbinzo tokotia yango tomate na mafuta ya mbila na mbinzo et puis eh, bandindi na biso tokotokisa tokotokisa bandindi tokolia yango na pilipili ya mobesu. Ah, kitoko bana membre wana bomoni ete toza na bino elongo na bosani te tozokɔta sikoyo na lopango mpona kolamba bomona ndenge barepango nde balambaka ndenge mpe ezalaka nde mpe tokolia naza si bawunga ndenge baza na baza deja ya kosepela. Merci beaucoup toza na bino tokɔta na ndako totambola na biso. Bon, touti kosala bandindi na biso tobandi na bandindi touti kosala yango ndenge to basala olongoli ba oyo ya kokuba tolongoli ya kokuba totie awa na mai evanda na mai ti leta totia yango na moto kuna lokwa tosali bandi tosilisi tozosokola mpe mbila na biso mpo totia yango na, na moto totokisa mbila na biso na moto nyonso tosi topelisi ya moto tolamba na systeme ya, ya ba nini ya bapile mpo moye tozo bakoni eza te toyamba na réchaud bapile bakoni leta tokende koluka bakoni na zamba eza mwa mwa temps ngonga ezalaki mpenza te towelisa ngonga biso tosombi bapile na biso tolamba na biso na, na réchaud na biso bapile totie mbinzo na biso na moto mpo na mayebo tolongola yango zelo tolongola yango zelo mpo totiango mwa mai ya moto o tiède soki tokitisi nzungu na biso ya mayebo nde tochauffe yango mai ya mungu nani zelo ekita tokotia mbila na biso na moto leta totokisaka mbila kote oyo tobandi kosala mayebo na biso tobandi kosukola mayebo kilebu na angolu mpona kotia yango na nzungu tia mbila nde tozotia mbila na moto totie mbila na moto leta mbila ezo ekokota mpo ebanda ebelaka eza na moto kuna tozosokola bandimi na biso en même temps toza na mayebo touti kotia yango mwa mai ya moto mpo ekitisa zelo donc salite tolokwa tolia yango ya kotokisa tokata yango te tokotia yango kaka mibimba boye totuti na pilipili na biso ya mobesu nde tokolela yango bongo bandimi na biso wana okotuta yango leta totie mbila na moto apres nde tokotia soki mbila ebeli totie bandimi na biso mpe na, na moto leta tosokolaka mayebo na biso sokoli mpe pipi na biso awa nde sikoyo tokosala mayebo na biso mpona kosangisa mayebo na, na mbinzo mpo ekitisa salite nyonso na kati. Yango tolambela mbila oyo. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, motema eza temoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te, towuti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, mais sikoyo nde tango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo. Don't have to wait till tomorrow. Po tokende liboso, tia kondima likolo na nyonso. Po mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. But where do I begin? Cause eleki mingi. Likolo na se koleka ba wute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomo ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar ya biso lokumu topesa na nkolo obimisa ngai na molimo. Bon, natiaki bandindi na ngai na moto, nazotala yango soki nayoka yango soki esi elembi, soki elembi mpo nakitisa na elembi te, napesa yango susu temps moke mpo elemba, eza nanu mwa makasi, eza mwa makasi moke mpo elemba, mpo tokolia yango kaka ya mobesu ya kotokisa kaka bongo. Kote kuna naosokola mbinzo na ngai na mayebo, nazongi na mbinzo na ngai na mayebo naosokola yango deja, ata donc mayebo ezalaka mabele makasi zelo mpenza, to nasokoli yango ata plus ou moins 5 fois nasokoli yango. So nasisi kosokola yango, apres nde nakokata yango mpo natia na nzungu tolambela. Koto mpe mbila apesi deja batuti deja mbila esi etutami, totika moke tosala yango, tosala yango mosaka, tobimisa yango ndenge babimisaka ya mosaka na yango. Kuna bazotuta deja pilipili tolela bandindi. Soki kuna esili leta kuna na bamoto, soki bandindi ebeli, tokotia biloko mosusu na moto. En même temps fo toza mpe na banini na biso, fo tosala mpe lokwa tosisi osukama ebovandi na moto na mai, tozosala mpe tofongola mpe nini na biso kikalaka bisala bikiose, tozofongola yango mpe deja, totia yango na totia yango deja na nini, ebimaka deja mwa mopepe po topona yango, tolongola basalite na yango, après nde tokoyeba kosala yango. Mais totia yango nanu wana ebima nanu mopepe nanu. Donc lelo tozolia bio kikalakasa na biso bikiose, lelo tokolia mpenza salbikios lelo na mosaka. Donc toza nanu na etape ya nanu, tozala nanu bandindi elemba ebela, soki ebeli esili nde tokoyeba kotia nzungu mosusu na moto. Yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, mais sikoyo nde tango na biso na biso. Bon, Lelo eza bandindi na biso lelo. ebeli, Don't have tokitisi yango na moto awa, tozotia yango na bord na kuna na moto wana, totie mbisi, mbisi esi okauka oyo tolambela mayebo, totie na moto kuna echauffe ka ezwa mwa eau tiède. Bango bato bakolamba na réchaud, bango balambaka na biso tolambi na réchaud ya bapile, donc mpona un peu ya rapidité ya temps eyapisanga mofini. Wana bato ya poto oyo bakosali yango mbala moko. Mbisi na biso ya kokauka, totia yango na ezwa mwa eau tiède po ezala bien, mwa bazeloko ekozala etika na se ya mai wana. Totie mbisi ya kokauka, mosusu totia na bisarbikios na biso, mosusu totie na mayebo na biso, nde totie ezwa na mwa eau tiède. Oyo mai na biso, mai oyo tosokoli bato, tokisi bandindi, oyo tokisi bandindi, couleur na yango couleur ya mauve. Donc bandindi efale etoka ebimisa mai oyo, so ebimisi couleur oyo, seke bandindi na biso ebeli. Ntango totiaka mai mpenza ya propre ya nini, mais soki ntango ezotoka na moto, ntango moto moni ke mai ekomi couleur ya mauve. Seke elakisi ke bandi na biso ebeli. Eh, betu mekuma na deuxième étape ah be metula betu metula kilebu na betu ti angulu na, na tia metula eh, moketula nki ma bepice na moni mokekata tomate Tango metula na tia mokata tomate na munu moketula yo na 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 boye mosala d'abord ail mosala ail na munu motula yo na tia donc bima nyonso moto atula yo ail. Ai, ya itungulu na munu. Nataki mayebo na nga na moto nabandi kotia baepice na kati da matungu na nga natie natie ai awa nakomi kotia tomate nalamba yango na tomate ya mbuma mpo na kotia yango mwamba na mafuta mobesu mafuta mbila elambamaka nango mpe sans mwamba elambama bamisusu mpe balamba yango na huile me ngai naolamba yango na ndenge ya mboka toolamba yango na mwamba na mafuta ya mbila ngashi oyo eza biso na biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso na biso lelo eza lelo lelo don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by where do I begin cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living ekomi elengi is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyembisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomo ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar ya biso lokumu topesa na nkolo obimisa ngai na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya balayama bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina yango oyo oyo eza biso na biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso na biso lelo eza lelo lelo don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by where do I begin cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living ekomi elengi is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyembisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomo ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar ya biso lokumu topesa na nkolo obimisa ngai na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya balayama bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga. Ya motuya yo opesa nga ofeli Nzambe Tata. Esengo na ngai ya libela ah. Moninga na ngai ya motema ah. Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te, motema eza koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, mais sikoyo nde tango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo, don't have to wait till tomorrow. Po tokende liboso, tia kondima likolo na nyonso. Po mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. But where do I begin? Cause eleki mingi. Likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso. Natie mbisi na ngai na kati, nasangisi sikoyo mbisi na ngai na mayebo na mbinzo oyo ezomonana eza bambisi na kati, nasangisi yango. Après nakozwa mokubi na ngai, natie mokubi ya poussière, natie deja mokubi po nasi natie deja biloko nyonso, natie mokubi na ngai ya poussière. Tole tolia bio, natie mokubi, nabaloli lisusu. Donc ntango ekotoka tunga wana ekobima, donc ti kuna bokoyoka yango ndenge natie mokubi na ngai na kati mpo na baloli mpo esangana. Après nakokanga mofinuku soki etoki, allez, donc solo wana ekobima ti esika nyonso bato bakozala bakoyoka ke awa balambi biloko batie mokubi ya mboka. Kotoka nango ekowumela te nde tokitisi mpo da totiaki biloko nyonso deja na kati, daka koki soki etoki ebe tokitisi. Tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. But where do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo. Ya ibima na beto abwala eh, kudi ya mosi ya mbote. Oh la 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 la. Omoni biloko oyo, ah, omoni biloko oyo, omoni biloko oyo kitoko, bomoni biloko moko kitoko. E, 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 ngai alpha e moto arate mayebo boye te. Ta na podcast tolambeli bino 3 sani, vraiment sani moko kitoko. Ozomona biloko moko kitoko, biloko bato bazolia. Oh la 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 la, bota dia beta dia beta sepila uwa tete. Ah, ah, moto afua mama na mono mama mono eya mambo mokili mebeba tokokufa wana bima na beto abwala. Eh, repas na biso ya suka oyo yai yaki kalakasa na betu mpenza, repas préféré ya baungani ya beye wana nsangu mpenza ke oyo yai kikalakasa mpenza, repas ya baungani boyebi ngai oyo bisarbikios ya mpenza, repas na betu mpenza ya baungani oyo yai mungani nyonso aza kikalakasa boyebi ngai oyo bisarbikios. Donc repas na betu ya nsuka mpenza ke oyo yai mungani nyonso akedia kikalakasa azande boyebi ngai oyo bisarbikios seke okema diamoshi bokelamba yo mungwa fe waka na ve mungwa na nsi, donc boelamba yo pio. Repas na betu ya nsuka ya bewa nde bisarbikios kikalakasa ya baungani mpenza ke oyo yai. Donc muungani nyonso kelanda betu na erai ayidika munoko nde akeja bisarbikios ayidika munoko mpenza yedia kikalakasa na betu bisarbikios boyebinga yo oya mpenza wana bete matisa oyo na tia ete tula masa na kati, masa na kati ya, ya, ya kikalakasa na beto bete bayo etu matisa na tia betu me matiso na tia ete fika yo mufinuku na betu oyo banda kotoka. Eh, bete zenga matungulu na beto na kati ya kikalakasa na beto ye abete ebinga na kiwongani bisarbikios. Donc bete tula yo mpi matungulu sambo osala oke moshi ya bepisi na betu ya, ya kulambila bisarbitios na betu. Tumekuma na etape ya kuzenga tomate na betu na kati ya bisarbitios na betu. Donc oke lamba mampi na tomate. Oke bonde ndunda nyonso malgré yo oke lamba mapio mais oke bonde ndunda nyonso ya boye ya bantu ke lamba bantu ke jack mulungani nyonso ya mebinga mulungani donc aza ba repas yaye place akele fo amina mate amina mate nde me rate me rate mpenza bima kudia me rate me rate bima kudia mpenza akedia bisao bikios na ngunga ya mpenza. Omoni biloko ebele ta mungwa nango moke kaka batiaka yango kaka mungwa mokie ka nde bomoni wana totiaka mungwa ka mokie po ebima pio totiaka na biso mungwa ebele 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 te mungwa na biso ekoki wana awa tura bete tula mbisi na beto ya kokauka boke bingo ngolo ngolo na beto ya nene betu metula betu mekuma na etapa ngolo ngolo ya nene betu metula na kati awa wana oketoka na ngolo masaka nokita après betatula mosaka na betu eh, awa sikoyo bisabikios na biso yango oyo ebeli ebeli sikoyo tozela totya mosaka tochauffe mosaka na biso totie bino moko bokoyoka yango na mosika ndenge ezalela a sikoyo ebeli ndenge ebelaka ekoma sikoyo shokola sikoyo tozela sikoyo tochauffe mosaka totya mosaka na kati ya bisabikios na biso biloko ya baungani Oyo bisabikios na biso ebeli yango oyo ebeli yango oyo sikoyo mosaka oyo tozozela tochauffe yango totya na kati biso mpe tolambelaka mosaka ete bingo mwamba mwamba ya ngashi bongo echauffe yo motulo na bisabikios na munu sambo ovanda pio oyai eh, awa bete matisa bisa bikios na betu na, na moto na tya bete matisa yo sambu betu tula mosaka bete te binga mosaka mwamba awa bete tula mwamba mwamba ngashi mwamba na betu ya ngashi na kati ya bisa bikios bete tula mpi mingi ve ndambo kaka bete tula mwamba na betu bete na mohense yo na, na passoire etuloka ndambo mingi etula mwamba na betu donc oreva avec nini ya kilo oreva kima mosi ya maza maza baungani ke binga maza maza ete va te tuloka maza maza oreva ave ya kilo bonde mfumbwa 1 1 yo orevaka maza maza pidini me mungwa kelve oreva ko pidini te tulo mingi ve na kati mwamba ya maza maza kaka oyo eza ya mfumbwa ve maza maza rapide yaye oyo eza mfumbwa yo madidi oyo eza pidi epuis na ye alingi ebikisa ye tasalenki ye amebikisa sambu awa deja omelunga oyo elomba ovanda mingi ve tellement ngashi uvaa mingi oyo ebonga ve ovanda mingi oyo evaka supu ye nwa oyo ya madidi oyo eve mfumbwa sa bovanda kilo oyo kaka kima ya maza boyo bino maza maza bisaba bikiosi ya maza maza oyo ya sikoyo nafongoli nzungu na ngai nekangola nzungu na munu ya, ya bisarbikios awa bisarbikios na munu ekuma na kupia maza maza bete oyo eva bete bingo maza maza donc oyo efumbwa ve oyo eva kima moshi ya maza maza mungu akewaka na ve awa omekuma na kupia pilo kelawa ezekinga masa kaka okita mwa ndambo sambo obakisa mwa mwa saveur na yo ya bien bisabikios na beto yaye bantu mingi kuza bo na jina kikalakasa bantu mingi kuza bo na jina kikalakasa ebeto ete binga yo bisabikios na kingani bisabikios bato mingi kuza bo kikalakasa me beto bete bingo bisabikios mongani nyonso akemona kikalakasa yaye. Aye comprendre déjà ndenge na maza maza ya bisarbikios. A comprendre yo mbala mosi. Sa oreva mfumbwa ve oyai. Masa okitaka ndambo après tosalaki mpe tokitisa yo. Yango oyo oyo eza biso na biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso na biso lelo eza lelo lelo don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by where do I begin cause eleki mingi likolo na se koleka ba wute ebandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living ekomi elengi is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyebisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar ya biso lokumu topesa na nkolo obimisa ngai na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya balayama bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli nzambe tata esengo na ngai. Ah, bana membre balandi ya chef Nzamba Nzamba ngawa bino le grand bocatier bolole mosenzi moto ya makolo ngulu bomoni ete ndenge toye awa tokotalisa bino tribu bomoni biloko ndenge balambi bandindi awa tolambi 3 nzungu eh, 3 nzungu un repas oyo na lifalanse bokobenga yango repas mais ngai le grand bocatier nakoyebisa bino 3 nzungu 3 bilei Tolambi mayebo eh, tolambi kikalakasa ya mosaka oyo bango kuna kuna bakobenga yango be mwamba e, na bangala bakobenga be mosaka mais na bandundu kote na bango bakobenga be mwamba kuna ba, ba, eh, bindindi bandindi batokisi mais sikoyo lolenge ndenge eza wana baungani nyonso tu ya fatundu baungani nyonso tu Munoko wana bokoyoka yango na kocentre maloba na mama Mungani akoloba. Mama mbote na bango nini kuna bosani. Mbode. Eh, tona bien. Eh, tona bien. Eh, expliquer bana mama bakolanda biso baungani nyonso tu eza nini awa. Bon. Imba mamuna bede bimbi bida ona ki kalakasi. Kalakasi ki? Kalakasi baleme basili mbisa yuminini. Tozala dudia basi mbisa yumini basi mbisa yumini ti mwam tozala dudia dudia tasila ntana mesi bahona banjini banjini tozala dudia banjini tasila ntana mesi banjini aba tozala dudia banjini ayi tozala banjini chindwa beda impi tasila ntana mesi yujanki tahona kinkasi kitahona kinkasa tasi mwamba tasi mbisa yuminini Tasili. Yango wana eza be anglais na bino ou bien lolenge boni? Kasingini kasingini katingini kitingini. Tasini bisa yumini nduga ludo zola dudiachi. Elingi elakisa nini kasingini kasingini? Tasini ya totie biloko nyonso na kati ya biloko totie biloko nyonso na kati. Ah. Eh, kasingini kasingini fufu kasingini kasingini lugu tasimi lugu eh, eh. nyonso bana mayo bokolanda biso wana tozolia bamama eh, tomeka biloko mwa eh, toloba biloko yango nde eza tolia awa Montréal bandeko ba diaspora nyonso to bokolanda biso ngai nazolia mayebo ya bangwani nayoki mayebo yango kitoko makasi Mabomeka mpe biloko te. Bosuka maboko kuna. Bosuka maboko. Dia lu dia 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 ndam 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 ndam. Lumek lumek lumek. Kwanga. Eh. Na beti ba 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 na boya baungani beti ke bambala. Beli mumuna beda ngona tena mudia. Boya mama. Tudia mihyugu. Mingolo. Tudia mihyugu amin tena mudia mihyugu. Mais bandi na lokwa besinga boye kobendanaka Montréal zwa kuna ndenge ba ya banjini eh nta banjini aba tudia. Minje minazola banjini banjini ngola. Ah bete dia bisabi kioski kalakasa talo yani. Kitoko mpila vert. Mama nanga yo no mekana kalakasa oka ndenge. Mama pipi dia vert ya kubweta. Oka ndenge nini? Oza ekolo nini? Nga naza Mumbala, mais Mumbala Kinshasa. Mumbala Kinshasa, mais ese ngo mpe donc kitoko makasi. Omoi mpe biloko bawungana eza kitoko. Eza bien. Mama nanga awa omeki biloko wana oza ekolo nini? Aya muteke. Naza mumbalaka ya Kinshasa nde alobi. Ah, seke ki karta meka na karta mama na ngai yo oza muteke eh? Mbwara bien. Ah, Carmen ki mwana moto. Eh. Bateke balobi toloba meka noki kalakasa eza ndenge nini? Ma kiki kaka somonga bolobyo. Eh. Bateke ba changer destination. Eza ndenge nini? Eh. Te seke seke bino bateke boza ndenge mpona bino bolaki kalakasa mobesu na into yango ndenge balambeli bino yango na yango oyoki yango kitoko kitoko makasi obwe moyen wetara obwe akia Mama na ngai, yo kuna, ah, yo moto ozali na ozoki biloko yango ndenge nini? Okoloba nini na bangwani nyonso? Mama na ngai, lansa appel na bangwani nyonso bakolanda biso partout monde entier, lobela bango na monoko ya mboka bayoka bilubu oyo, lobela bango bakolanda biso. Kasi ndenge oyoka. Lobela biso na kibungani, adresse appel na yo, lobela bangwani nyonso bakotala biso na monoko ya mboka. Beni bonso lutala bede mpidu dia luku lumwende bidu dia luku bien balemi bien bimako bilu bigili bien dudia bien bien na bien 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 bilu bigili bien tuna mungu dia temple tu dia bidi bonso lubwensa tuna mungu dia luku. Merci bana membre. Wa bomoni ete mandaka na biso ekomi be na suka. Napesi merci na bakonzi oyo ete basali mpona to esika oyo na boss Roni Malundama, Yannick Malundama, Jackie Malundama. Merci na bino ya, ya biso podcast télévision. Abonnez-vous, partagez émission massivement, ezali be kitoko mingi. Na kosenga ete na bino bo commenter biloko ya bawungani, tolesi bino bilei ya bawungani ya Fatundu, baza ekolo ya frère Patrice, bayemaka mine mine o mine mine eh? Mine mine mina mine. Mwana kande mukungula kungula eh ya mpanyinki eh eh mwana David te mwana mpangi muyundula yundula eh ya mpanyinki mwana mpangi kitana kitana eh ya wa mpanyinki mwana mpangi kuzengela zengela mpanyinki mwana mpangi kundombolo ndombolo eh ya wa mpanyinki. Merci bakungani, merci mana biso comme na suka kimi bota bino tozolia. Merci na Montréal Safu aza wana moto abongisi belema oyo. Merci na ingénieur Ado, ingénieur Do international aza wana azomonte bilema kitoko to pcb. Merci, merci na bajournaliste nyonso ya podcast télévision. Wata Kini 24 international aza wana, journaliste international, mobali kitoko lokola Héritier Watanable, tala ye kitoko, basi bakolelaka nini Wata. Nabosani te Prudence Ngimbi ali wana, napesi yo merci mingi. Nabosani te Elo aza wana, journaliste Elohim aza wana, napesi yo mpe mbote mingi. Nanga mpe chef Nzamba Nzamba napesi. Nabosani te Elmar Maradona. Noko beti asali Maradona, botindela nga Maradona namona ye ndenge Kofi Nemba Maradona Maradona motema eko swente eh, Maradona namoni. Merci na bino, nga bino chef Nzamba Nzamba. Bocommenter, bolike émission, bopartage partout monde entier. Toza posa bino badiaspora, toza na posa ya culture na biso ezala malamu, culture na biso tonduka na tolamuka na culture na biso eza be makasi. Na te bino bocommenter, toza na posa va bacommentaire na bino, c'est très important. Commenter, commenter, ata otali te, commenter kaka, eza très important. Bakolekta na très important e osala chaque Nzamba Nzamba be makasi mingi. Bango na mputu mpe baza bakolanda biso. Nyonso bewa betu beza nti betanga kuja beza kuwa bimai isabi beza kuna yo beta beta dia yo. Merci na bino nde kutambala nsima. Bye bye. Likolo na se tolekaba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi ezalaka watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyembisa ngai liwa ya soni ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilo.